Merci papa ndenge opesi biso nzela ya koyoka mpe koyeba makambo nini oyo elekaki na 5 mois kaka kolakisa position ya Yelusalemi ndenge bango moko bapapa balobelaki yango ete toye kofanda na Yelusalemi na libiengami ya Tata Molimo Mosantu mpo na kozwa lobiko, mpo na koluka lobiko. Bapapa ndenge balobelaki yango ete bokanisa te ke awa toye kofanda na Yelusalemi Tozali kosala makambo na biso ya mosoto awa, tobosani oyo toyelaki awa. Yelusalemi echange te. Yelusalemi echange te. Ezali kaka ndenge Tata Nzambe akitiselaka yango. Yelusalemi e changer te mais biso batu toye kofanda awa tozali kobongola. Kasi kobongola tozali kobongola toyebaka ete Yelusalemi eza kaka na position na ye. Yango tata batantu abandaki koloba ntango nyonso ete Yelusalemi ezali ocean. Eloko mabe soki ekoti kaka ifo abwaka yango. Ezali maloba ya batata. Ngonga esi ekei, tokoyoka ndenge ye moko papa Mfuma Longo alobelaka yango na 5 mois. Adresse ezali na Kikongo, po mingi mingi papa Yenge na bana kolobela na Kikongo awa. Mais topesaki mpe nzela na papa Christian ameka kolembola makambo wana papa Mfuma Longo alobaki na Kikongo, atia yango na Lingala po biso nyonso tokoka koyoka koyeba ndenge papa alobeli yango na ntina kaka ya Yelusalemi. Toye kotonga Yelusalemi, toye mpe koyekola bizaleli ya malamu ya kitoko ya Yelusalemi, kasi na makambo na mabe te. Totamboli na makambo ya mabe, Yelusalemi ebimisi yo. Yango tokomonaka soki moto abebisi oke na ville sainte, bapesi yo kimbangi, obimi. Soki osali bi obombami, Nzambe bakobombamaka ye, Nzambe akobombamaka ye te. Yango topesi nzela na bandeko ya presse bakotiela biso message ya papa Fumolo Mpokela Ngenda kotima na ntina bofandi na Yelusalemi. Ndlela. Nsuka mambo tuwidingi ngombe nakakakala kiesiko buna wazima mfumwane ikinsi buna mfumwane bukafunga watoma zube ngombe yina e nzuba ine ya nsita ilongi tuwidi nginsuka buntomene yindire ndilongi dira dingenge mpasi beto tata nzambe atuzola jamune kyami tuzihutuka mu mbandu ya yaija yani pemwini vo mboto tatunga enzo ye yani betu bantu bamimimimpila yi bifofone be bantu twalembo longwa twelembo kala bamvwama kansi nzambi bongele kungu kya wonso no kile kya sala ko zulu vraiment wana ke kwa betu betu twakabula nkabulu ine ya ngovo nkana nzambi kavunako kadi ntangwene kakanga manenge batata ye bamama dilu kempile yina ebosi udile madia makuluka. Muna kona kaka simple planton bien messager. Muna kona kumoni kama nakavuata kaka mpuyina, c'est fini. Luzei kaka vosi lwakangama. Muntu kakala lyaka luzituko. Nsi yivolo mwananga konsufula dakata cimetière cimetière diamu dakalagana. Bubamona mpasi za saka kunsia beto bayimbele nkunga. Vobawo batina bulungi. Beto eto tamudiri kote bulungi. Mudiamana kyami mpasi za saka. Mfumu buka wenkunga una baba kuiza ko munkoto lumonanga nuni musina kuna. Nuni na ina kuna inene zizole zena. Buna twamona nuni ampile ine yeiza. Munzile kwenda kuna kimbonza gana twamona gana. Yeiza kondambo nzombuta yayi kasiyana na simu. Nuni na yiza muna mpimpa mpela mosi bubu ni miezi bado ntako mpele yi. Nuni yine yiza yavo vo luwa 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 buna beto ontobe zole lenge ntsunza beto ntsunza tatelenge buna gatenda woche kitu kana pi kya kima kina buna baizi yola beno kwa mfuma gata akankibile bitawondo luwa ndinga muntu mbadwe akanadole kutakufuta ndelo tala njakesa kwenda kuna ozo kwenda kwa ntamba tamdu kuzi kubuga ntini akankindo kilele kulwa kadin salan tuvuzuka kaivuzuka akankekima keke buna tata no mosi umbona mutamukutu mutamukutu yani nduna wasansa tata mokoko simo ndo kala wongo mbwili buna mutayena wazilomba kwa mama mama munuzele kwenda kwa kabati wa utsina kabatina yani pelembelele kakondo tuwa no kaka kesa ndo mono twale nokele kasabonga kelo tutale tamba tamba tukuze kentino ebo ndo ndema kana kwando aka mabugo kakamekana buna mutamukutu yando kalombo lupe mama bukasambila wele wele wendi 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 tutala enduku za hizi eka boy ndo anzazi mumalu nuni kuzidi muntu kali muntu atensa bantando mwinga namusu bujidi mutiti ebye diambo dina dirasi de sengere ndambu muntu malu manuni buna diambo dina diranga mpasi muna mpoba yine mpoba nuni vo luwa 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 butala mbo wela mana matovo tala bisibitiere muntu kwenda kinsasa kulikela pofu ili muntu kala kwa tantanda bofu ili bila mosu tamwine lufa ntangu iyi kuna londi mafua wakati mafua kondima mafua kondima mafua wakati mafua ngombe kinsuka ine ni akala bato akala wote di jalo mwana bisiwitiere bizali ndamwe ndamwe jamane kyami bubale mbwa bubo beno ntele ningizi kwata muzinzo zenu siku pedo tanga katutanga munangu idingi vo muna wanzolo omosi watutangilingi muna kapu kya makomolo kati kyo kitatangwa ntawi imambo mana matakutuwanga mpasi nkitu takulotangisele nsiku ndanga jambo tatoma lwawa kansi woni kikimbado bumbuini mwana klasi maso papa muni kitanga ngadi akako mwana tata nani nduna wa sarpanche ubi wa menuzi wansonge enti buna ntimi na kansonga bubuka kwenda kakabo klasi pamwanya bana bintangini na bingi bina yeto ntele ko mwana nduna mono beno kiari mfatukulu mwina imama ko mata vola nga sensi Bubeno ku Yerusalemi funu ke vauka konso mulutele mu discours dienu nga beno lufoti toma tomesa no wange diamu ikawe buidi bawo sadini mono bi wanga mpova zina kawidi bawe mono nkenna la lekyate kasi mono tango mpilina kawidi bawo masumu bantu muganga ko beno bamivondie banteme bizumbe bakona yembinje kansi nsangu zabako ziwakanako kansi nge bino ganga doka kansangu ziwakana pourquoi? C'est-à-dire diamu de nagana ngagana tuvisilanga fu c'est vrai ka pourquoi attention ya bantu mumono kaka yenena oli akala kwa bantu bankaka kasi kwa kaka disongele fo makina yako una benu na maku Yerusalemi nkisi meno lulosa nze wulu wulu suweka ntete munu papa ke lwe kitiko lulu suweka kalufutula ni diaka luwa bana ngi antikidi buba tutelele twa twa yambule mihi nsiko mye tutatangulwa demone kyambi vraiment nzambi damba zolo kutujidikila ngaka mpamba ko siku mikakidi ide talonga usisikeli mingi etadio ah mu 56 nona yina kitubonga toujours 56 toujours 56 oh kansi beto kalmo 56 iba kwa ntunaga kasi bubu bafangu mombote makala yetu tuyambudi tuzibaka mambi pourquoi muna mbote to yambule mavangu mana mambi ma 56 ko sentu buta sambile sambu nzambi gwide ngindu zeto utugende dibundo make feto no mona ke bantu bobo banene bani njangu di bana basilukego babole danga wondo kango tuvuma komole kingani ndakaga muvuma komole ndakaga peut-être plus oh ko nkamba ko tuzebe tukoko nge nge musilukego limuzabe nkambe kya tufunzana oh wako likatuwanga ko onza nzambe etungulukuna ekilongo kinako nge mwana musinkamba oh kileka kizebe kele kota muzoyi yasbileno eyinzo yiko kuyenena kyali mwini bamama batata beno ku nukalanga kukunkamba silolandwa mabu ike miri o kyali ike miri ike widi baba kala ko sinna bom na si celebrate bifulu kansoniko kansoniko ba papa ba mama bana betu ba classe liyamule no minkisi bana ba classe ba bigi le minkisi c'est-à-dire zuzi ko batala tansi ntangu itakubagana rene yentangu ikubaga mpasi kikala kyatu ko ntangu mpile yina bubwe ntangu nkende yi mwana utamubutikangana bete bututakona ndongo tuyamule no mambi tansi mwana wa fyoti bagandi sikindo bubu to bikata kuzinzo zeno dodo kolo kalo sakane nene diambudina mfuka ita unudiki ole ngine tegete kombe kinsase ebu magata magonzo bubu tase batikiri bubu wuri kila kunanga papa nzeze emono muntu feni tukane ne yami kiyo yele ko sia teza muntu no bungana nzambi uni kibingizi kotara tede no eh bien vive Yerusalem c'est-à-dire beto tubokolanga bakimbangisi tubokolanga banani tubaka bifu betata simu kimbangu tatula monkata kesike kikuizako kansi votale mo wa mana bakazolele bona lufwa bona lufwa lo luingi lukala no mwanda ilonitu kadi bakutele yamula ngengo wako yamula ngengo wako ambasiketato kinsika kyangombe kubakako tata nzambi bukasamphile bukabonga nzwakile yaya nandina kutilongele tata nsuka diamuja kubungele munenzo bungele fuka mo mukhizi sambela mbuyini matukiti bubuna ndozinto telenge mpimo nsije vu kibeni vo diamuna lindo telenge dine mona gatende kimpaka arinzo zamfete kota zebisiki mpaka munu mugimwine ndoziyo we matukezingi mbuyini ngi bana bajeteki babingi bizidi batukezi yawo bakimosi kasi ko Yerusalemu kizinga furukini kizeli gona butuvwene na furukina konso bukalelanga banimba dio yano papa beto tule bokumona tima parce que tumona alors beto tuizidi Mokuzi tukumwine kesike tukilungile utusevele bubata kuna vutu kabila ndatala nuni mosi ya kitoko itukiti kuyi ikati kuyi yizili zivwa mokezi mbongole ya malemo tudi antundu mpile yi tala aka nuni bobu yizili itala ka kuyi zaidi c'est-à-dire qu'est-ce que kay mona dem nanki ame nuni amboto mbakidi ah mupsiri mpile yina bitala maître mbungu wizili bon maître mbungu wizili papa talete dossier di mun tadi de dossier bon et bon fogolo mu tele dossier kadi mamina bo dossier ko funene ko moglo telam mun tadi de dossier mon bon d'accord ne vous en faites pas tata kali ko tuyambula ko na yeto bon ngene mbuto pele bitala yakanu nyaka kay kitoko Rukatari nune kagene yana koko yani wele ganan soko ba ale buili yana muru wose runsimile nune yi pasibo ya bakayina ngari akakala zole ga boto boto pele yi ndozo kani ndo tele bona nside vuvo akipako kalukunga na nsoni to kamla lumu ja wuno moma fula mambi matula andanga kona tedie bantu zala kona stade minkisi tezumba vonda yemba bana ba class yamule no mambo mana beto nga muntu kama na sasi senzwani nga kakima kimoskile na kumvila ko beto takala baleke ya muiningi muntu na kabakelu kundu bakasago teken singa mo kiele lende kwenda ke kinsasa ka leka kuna wimwa kuleni mwana kima kivila munzwani kansi ntango iye mwana tezo kana sio kaka batu tena kabatela kitukokele wamana kalo fenêtre kunima bukapuse bina izibo kaka munzoka kotako ibo mbote buna nzami boka tubiri muntu mvutukila bune mpasi zikundwakila beto kwa minkisi beto kwa zumba beto kwa ningi tuyambuleno tuizane nuni ine yanuvutuwa nuni ine yanuvutuwa orkaka nuniko kansi mutamu kutu yanuvo muntu mosubanja wunene wangitukulu eke betu nuni mumalu nuni kadi ekibe kibuile na mwinga unanga akanke poyine kala ye muntu mpile yine wambunda wanda kansi afi mwinga wana katambo bona sidu zabe no kitinani nduna muna kimpaku amlanza ami kalu yadi ke kimfumu kya bazulu tu kama numu kya uno ndo melenge kwa tata mono lume binkhala bote yego masale babole balume binkhale bobu sikota munzozeno lukemba le yangala la kalibena mumbele mbele vraiment parce que akaba mona debone kyami ke kotel munzoza uka benu lubakide mpango silusimbinena ngari lunkatu binkhala kabikuizako mana mange papa utilogele ekinkhala kene kangombe munobakika mulugati ube muntanga ya kuru ko betu ka kala bana ngono tata tele ono sendo ko lulu jete vwede kakamvimba kansi ngombe ona kadia tulu sende mkatamana baraka kakiba jimusiko lumu jimusiko kala muwela ale monu yele tamba bamba sisi si yokala sasine papa keba kona aga beba baka monu ura kuku inango ne kele yanu ntadi muni ntadi muni sika kiyoka kayanuka makala magotu wo ndeme gotu misidi gana nsisi katina ko tinini mununge nge katitote ni mfumu ja wotu kudi sala wo kama mbo balanda wele wana wele fo anje mutsolenda kanti nsizi ndeme gotu misidi gana kanti yani joka kanye kya wotu ke mfumu kudi sasuka kanti betu bantu kinkhala kwani kangombe kuna bakunungu nakyo bangu mpaka zimenye jadi kina mama mingi ko tulutondele muna mpova zenu zina nsile vuvu zinzo zabenu zuri zibukanga bya wotu biri yabiswanga tusama tata nzambi mfuti Yesu Kristo atamwanda ngewe na wata muna mawonsono kata muzinzo zuzi ya batata ya bamama ya bana betumpe ebyo bya mbibi yokala kani wanu kutumpegela mbi kalili yokala dya kumugata dyariko bongo sinzirira ko mpira musuzu kunkotsira mugata dyabu yinge yo vuidi do gata didi Kadi basalanga kuku bisali byako mavimvi mato mavimvi mamwanda yambula bave wamo muntu muntu sokakota muna nzwani tosakusambula tosasambula nzwani mpasi vulu vomula kotamu engwa mwana nketo mwana yakala muta vonleke kwa kaka tukidi kisichokanasa yambula bela kumbwana wa soto bete ivuvu kina yetu mwana ngenzambi yetu kumakari katoyizilako munamira salanga mpemba katoyisalanga seye mwana mwana vela tata utuyandala luva mutulombele muto imwanda kumbanza ikimpaku luva mutulombele munsi yetu ya kivuila luva mu Afrika nza ya mvima pe tulombele luva munazora kwa seye mwana mwana vela amen, amen. Tolandi na Kikongo Mfumu azalaki trop clair na Kikongo. Sikoyo toyoka makambo oyo Papa Diangenda alobaki na 5 mois wana ezalaki na camp Kipaku. Presse bopesa biso version wana na lingala. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu, message touti kolanda eza maloba ya Papa Diangenda ya le 4 juin 1985 awa na Nkamba, précisément na camp Kipaku. Na maloba na ye na lingala elobi boye: na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu, batata na bamama mibu kama mokolo moko kaka elongaka yango. Na tongo toyokaki makambo. Ngombe azalaki na esengo te, abetaki mokonzi na ye. Tango mokonzi na ye asiliki, abetaki ngombe wana makasi. Kobeta wana ya somo nde mateya toyokaki na tongo. Tango nakanisi mateya wana esalaki ngai pasi. Biso Tata Nzambe alingaki biso. Mpo na nini toye kobotama na ekeke oyo ya mine? Ye pe amoni ete malamu totonga ndako na ye. Biso kaka bato ya mabe mabe oyo, bato ya pamba pamba, totanga te, toza pe na mbongo te. Kasi Tata Nzambe azwaki nionso oyo etikalaka na likolo apesaki yango na biso. Biso tozwaki lipamboli moko eleka. Mokanda ya Tata Nzambe ekosaka te. Mpo na tango wana bakangaka ye awa batata na batata na bamama bato balelaka mingi. Okolia ndenge nini biloko ekita na mongongo? Soki omoni kaka simple messager oyo alati ekoti na bango wana oko olobi kaka mpo na ngai esili mpo oyebi kaka ke bokangami eye. Mutu azalaki lisusu na lokumu te. Mboka oyo bomonaka ba cimetière ebele, boyebaka ke makambo ezalaka wana. Na mboka na biso tango bamonaki ba pasi eleki nde bayembaka nzembo. Soki bango ba kimaka na bango lifelo, biso tondimi na biso lifelo. Po na nini pasi elekaki? Nkolo tango ayokaki nzembo wana, ba oyo bayaka na ndako na mokoto bamonaka ba ndeke moko na bokolaka. Eza mibale. Ba ndeke oyo eza kuna ya minene. Nde tomonaki ndeke ya lolenge wana eyaki na nzela oyo ekendaka na Kimbonza. Natunaki papa, alobaki justement na Mwanza Kienga. Bandeke, tomonaki bandeke lolenge wana eyaki na nzela oyo ekendaka na Kimbonza. Ndeke wana eyaka na butu, tango wana tozalaki kosakana à l'epoque, pe ba periode oyo sanza ezalaka likolo, nde ndeke wana eyaka koloba na biso ke boyoka, boyoka, donc na kikongo luwa. Biso ndenge tolingaka kosakana, mboka mobimba ekomaki kimia, mituna kaka wana eloko nini? Bakendaki kotuna mokonzi ya mboka, wana eloko nini ezali koloba kuna boyoka, mais mungongo ya mutu makasi, nani akoki ko nani akoti na zamba na butu makasi boye? Tokende kotala soki eza nini. Mais batu banso bazala bazali kokima na nani akokende kuna? Mutu nionso alingaki kokende kuna bokomona ye kaka aye kozonga mbango. Tango bokotuna ye eza nini, okoyoka kaka ke moyen ez, moyen ya kokoma wana eza te, suki ya mutu kutu eza kolenga. Wana eloko nini? Ezalaki na tata moko kombo na ye Mbuta Munkutu. Ye nde abokolaki tata Mukoko oyo azalaki kovanda na Ngombe Kintsuka oyo awuti kokufa kala te. Mbuta Munkutu ye nde ayaki kosenga na mama Mwilu ke ngai nalingi nakende kuna po batu banso bazali kokima na bango kaka. Ndeke wana pe atiki kaka te koloba ke boyoka, boyoka. Tata mosusu alobi bapesa ye munduki akende kuna. Awumelaki te azali koya kozonga mbangu mbangu. Batuni ye boni? Alobi moyen ya kokoma kuna ezali te. Ah makambo eza kaka makasi. Mbuta Munkutu ye tango asengaki na mama Mwilu, mama Mwilu asambeli nde akendaki kuna. Awumelaki penza mingi nde totala ye wana azali kozonga. Batuni ye boni kuna? Ye pe azongisi Nzambe na makolo ndeke mais nzoto ya mutu mais atelemi na mwa nzete ya mwinga ya muke, likambo wana ebimisaki makelele. Elongi ya mutu mais makolo mais makolo ya ndeke. Likambo wana esalaki pasi. Maloba oyo ebimisaka ndeke wana ke boyoka, boyoka. Lokola toboyaka, toboyaki koyoka makambo oyo bayebisaka biso, tala lelo ba cimetière ndenge etondi. Mutu avandi kaka boye na mboka boyoki kaka ke akufi. Akende na Kinshasa bokoyoka kaka akufi. Ndenge tozali komona na mokolo mwa lelo. Na likolo ebembe, na kati ebembe, na se ebembe. Mboka moko Ngombe Kintsuka ezalaka mboka ya monene. Bato bazalaka ebele na mboka oyo. Yango bomonaka ba cimetière etonda na ba mboka oyo po na nini lokola baboyaka koyoka lelo bino bolobi naya kokota na ba ndaku na bino mibeko pe tozali kotanga Yango nde tozali kotanga mingi mikolo minso. Makambo wana nde ezali kosala biso pasi. Mpo na nini tozali kotangela bino mibeko? Ezali mpo na tobonga mpe toyoka. Mais ya pasi ndenge na moni lelo muana ya classe moko ye alobi atangaka lisusu te muana ya tata oyo ya menuisier asalelaki ye nzete moko nde nzete wana basalelaki ye soki kaka ake na classe moyen te bana tolingi ko copier mingi makambo. Nalobaki na mwana wana, Bino, nazali koye, koyela, ko, nazali koye, koyokela bino mawa. Makambo wana kaka ezali kobebisa mokili. Sikoyo lelo bino awa na Yeluselemi, Esika ya petwa, ndenge bolobi yango na maloba na bino. Sino bino nde esengeli bobongisa, po soki osali likambo, batu bakoloba, E, yoka bango nde bavandi na Yeluselemi. Ngai tango nayokaka maloba ya lolenge wana, Yoka bango esalaka ngai pasi pe mawa yoka bango nde masumu batu banso bazali kosala na bango yango batu ya koboma bazali koboma batu ya ekobo miyibi pe ba mais basango na bango Eyokanaka te mais yo kimbanguiste soki osali yango kaka sango epanzani na mokili pona nini? Boyebaka ke likambo ezali esika wana. Esika wana nde tokokaki kozala na makanisi ya komituna mpo na nini kaka bato banso batalelaka kaka bizaleli na ngai kimbanguiste mais ya bato mosusu te kaka kimbanguiste mpo na ozali na eloko ya motuya epai na yo. Sikoyo bino bozali na yango awa na Yeluselemi Ba kisi na bino bobwaka. Nayebi ete bobombi yango nanu lokola nanu nakoti na ba ndako na bino te. Bobo bobombi bombi yango kasi bozongisa lisusu yango te. Boko boyoka. Boyoka esika nabandelaki maloba na ngai. Lokola lobi, lokola balobi na biso, toyoka, totika mabe. Toyoka mibeko bazali kotangela biso mikolo minso. Esengeli totosa. Po Tata Nzambe, po Tata Nzambe alingi kosala ya minene epai na biso. Eza pamba te bapeseli biso mibeko. Mokolo ya yenga nalobaki yango na 1956 kaka exemple wana nde tolobelaka kasi mingi tozalaki Na 1956 tozali nanu awa, kasi bizaleli oyo tozalaki nango na tobwaka tobwaki bwaki yango. Donc bizaleli oyo tozalaki nango na 56 tobwaki bwaki yango. Tokamati bizaleli ya mabe tolati lati ya malamu Tolati lati ya malamu tozongela bizaleli oyo ya 56 ya malamu kasi oyo ya mabe tolongola po na 56 tata Nzambe ayokaki kolela na biso yango apesaki biso lingomba pona tozalaki na bolingo ya makasi Ndenge na tuni bana mibale ya lukengo na tongo baza mikolo à peu près ya 22 23 ans mata o nkamba toyebi na biso kuna te yo mutu ya lukengo oyebi nkamba te mawa Toyokaka kaka sango ke ndaku ya Nzambe batonga kuna pe kinlongo ezalaka kuna. Yo mwana ya Nkamba mais oyebi Nkamba te ezali mawa ba mama na ba tata bino bavandi ya ya Nkamba. Bosala keba mikolo ekoz mokili ekozua bino makambo. Tango bato ya ko tango bakoya kotala bizaleli na bino ebele bakobengana bango na bisika bazali bapaya baye koyingela wana ekozala soni te? Biso tozongisaki soni. Ba tata na ba mama pe bana na biso ya classe botika ba kisi na bino. Bana ya classe mingi bazali na ba kisi. Mokolo wana tango na kendaki kotala bango mais nazalaki kopesa nazali kopesa bango nanu tango. Ezali na tango oyo nako sala bango pasi. Nakozala na mawa na mutu te tango wana. Lelo tozali na tango ya mawa kombo ya mwana ya mbuta kiangani. Biso tango bazali koteya biso totika mabe kasi mwana ya moke bapesi ye kindoki. Kasi lelo nazali kokota na ba ndako na bino nasengi bolimbisi. Bosakana na likambo wana te. Ezali niongo nazali koliesa bino lelo sinon nazali na nga na Kinshasa mais nazali na ba ndaku na bino ngai pe nazali na nzoto nalembi te nakomeka kaka ndenge kaka tata Nzambe akopesela ngai makasi Lelo na ye kokota na ba ndaku na mboka na bino nzinga nzinga ya Yeluselemi. Biso ba bengaka biso ba kimbanguiste tozua bizaleli ya tata Simon Kimbangu totia na ba nzoto na biso. Kimia eyaka te eye kasi lokola to yokaka te oyo nionso alobela alobelaki biso wana liwa liwa ekoya ekozala mingi ya molimo na ya nzoto do liwa ekozala mingi ya molimo na ya nzoto po tango bazali koyebisa yo ete tika olingi kotika te sabo ya ngombe ekozua yo. ndenge ya mateya oyo toyokaki na tongo ya lelo. Makambo wana tango nazongaki na ndako nakanisaki yango mingi. Ndoto nalotaki na butu, natie elikya ete makambo oyo namonaki na butu nakomona yango awa na Kipaku mpo na ba ndako ya liboso nalingi nakota ezali ya oyo ya Kipaku. Esika tozalaki namonaki bilenge to ba jeunes mingi ndenge tomonaka Jeteki tozalaki na bango kasi ezalaki awa na Yeluselemi te esika mosusu. Tango tovandaki esika wana ndenge kaka papa Banimbadio azalaka ye alobi papa biso ndenge tozalaka soki tomoni yo te tozalaka na esengo te lokola tomoni yo tokomi na esengo toseki kasi tango bazali kozonga namoni ndeke moko ewuti ewutaki soki wapi eye kovandela nga na nzoto nazui yango na malembe natie yango na lokolo na ngai nazotala kaka ndeke oyo ebimeli wapi Nayoki kaka esengo po ndeke ya kitoko nazui. Tango nasali ndenge wana namona namona kaka maitre Mbungu aye. Maitre Mbungu aye kolakisa ngai ba dossier moko. Tango natali ba mikanda wana nayebisi ye ekosala eloko te po Tata azali na biso elongo. Tango nazongiseli ye eyano, natala lisusu ndeke mosusu ya kitoko eye lisusu. Mais tango amoni nazali na ndeke mosusu na maboko, ye akei, akei kotelema na nzete ya mbila. Sikoyo ngai na simbisi ndeke oyo naza nazalaki na yango po nazua lisusu wana po po na ko po na bakoma mibale ya kitoko wana ndoto kaka nalotaki. Natie elikya ete na kipaku bokoyokisa ngai soni te. Bandako banda na mokolo mwa lelo, banzela nyonso oyo ya mabe tosalelaka ya koboma bato, kolakis, kosala bakisi, kosala kindumba, koyiba biloko ya bato. Bana ya classe botika makambo wana biso sinon mutu akoki kotika ndaku na ye ezali na eloko moko ekoki kobunga te. Biso tango tozalaki bana tozalaki komona mutu akozua kaka nzete akangi na porte na ye pe akeyi na ye ata na Kinshasa ata 8 mois mais bokoki ko yoka eloko ebungi na ndako na ye te mais na tango oyo Soki olingi obima batu bazali kotala soki okeyi wapi soki ndaku ezali na fenetre na sima aye kotindika aye kotindika fenetre donc soki kaka efungwami akoti na ndaku ya batu pona koyiba ezali yango te bizaleli oyo Tata azali kotinda biso. Mutu oyo akozongela bizaleli ya lolenge wana matali ye. Biso batu ya bakisi, batu ya koyiba, batu ya bikobo, batu ya songi songi, totika, totika ndenge wana ye alobi boyoka, boyoka. Nzoka ezalaki ndeke mais na mutu ya mutu, makolo ya ndeke. Ya munene pe ya mulayi kasi etelemi kaka likolo ya mwa nzete ya mwingu kasi toyeba kaka soki ezalaki nani wana. Na yango, kipaku, tika ete Tata alakisa bino nguya na nguya ya alatisa bino nguya ya likolo. Nasengaki na Tata ke lelo oyo nakokota na ba ndako ya bana na yo. Yango wana tika bosepela na bino mpo ete ebele nakoti na ba ndako na bango te. Bino bozwi likabo ya motuya, bosimba yango malamu, sinon soki bobebisi oyo ekoyela bino etali kaka bino moko. Ndenge kaka mateya bateyaki biso na tongo ya ngombe mokolo mosusu na kala, tokendaka na chasse na mboka ngai batelemisi esika donc ba chimbrique ya minene baza kolekela bato bazalaki na bango ba eh, ebele babeleli ngai ke papa ke beta beta munduki na nazwi munduki nabeta natali eh, donc azwi munduki ntango babeleli ye abeta munduki azwi munduki me atali shimbriki wana shimbriki mpe atali ye Ye pe atali nabeti munduki masasi nionso na nzoto ya niama mais ya kokamwa biloko nionso ya kati ya niama etikali wana mais niama ekeyi nakamwe nalokoti biloko nionso ya kati ya niama kasi ba mbwa Balandi ye bakeyi kokanga ye na liboso kuna akeyi kokufa. Kasi yo mutu soki mitshopo nionso ebimi libanda okokoka kokima lisusu te. Kasi niama mitshopo nionso libanda mais akeyi. Kasi biso batu soki kaka ngombe Aniati yo na lokolo makasi nionso esili yo. Na yango nazali na makambo mingi lisusu te ya ko bakisa te. Na pesi matondi na maloba na bino oyo bolobi. Na tie elikya ete ba ndako na bino efungwamaka pe Biloko nionso ebimaka libanda. Nde ya kosilisa na libondeli. Papa mwa ndambo tomekaki kozwa yango wana na komba Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Ba jeunes oye. Tolandi to tolandi te? Est-ce que makambo nionso wana papa Mfuma Longo atangeli biso kuna Na lelo ezo salama te ezo salama te ezo salama makambo nyonso wana tozongeli yango kasi mpumalonga alobi ete sabo sabo ya ngombe ezozela biso. To comprendre esika wana. Tolandi malamu eh? Tozalaki mpe na makambo mosusu, me lokola ngonga si ekei, makambo tina kolobela mosusu ya le 3 octobre mpe ya le 4 octobre, na ndenge Papa Fumaloko alobelaki yango na le 3 octobre mpe le 4 octobre ezalaka ya pasi na 1921, kasi na 1951 ekomaki ete Papa Simon Kimbangu na le 3 mpe le 4 octobre abimaka na prison. Ndenge alobelaki yango ye ke tozala ndenge Papa Simon Kimbangu na 1951 wana le 3 mpe 4 octobre abimi na boloko, azongaki lisusu te. Biso mpe awa tozo kobwaka masumu, tozongela lisusu te. Litei na ye ya Papa Mfumalongo mpo na date ya le 3 mpe le 4 octobre 1921 mpe na le 3 mpe le 4 octobre 1951, pratiquement 30 ans ndenge bayokanaka na Nkolo Yesu. Likambo moke na kobakisa oyo Papa Elebe auti koloba, masolo na biso soko nakomaki na point wana mpo na nini mingi tozali kosala eke tosali likambo. Papa Simon Kimbangu Kiangani ntango akotuna yo owumbi na yo, olie oloba verite, okosi po ete ezala échappatoire. Ezosalama te, ezosalama te ebele yango. Papa Mfuma Mbanza, Papa de Alungana abandaki koloba ete na miso ya Nzambe balobaka coupe et court, eza boye, osali yango ondimi, alimisi yo. Kasi soki osali, atuni yo, owangani, nini ekoyela yo? Ah, yango tolobaki yango. Nakobakisa likambo oyo, soki nalobaki ndenge wana, ezalaki na le 9 septembre, le 9 septembre 1999. Ntango wana Papa Mfuma Mbanza fo akende Lubumbashi na bofongoli temple ya Lubumbashi, kasi biso tozalaka pembeni na ye oyo tozalaka na ntango wana. Likambo oyo Papa Mfuma Mbanza abimisaka ete toyokanaka na tata ete ntango wana soki ekoki, ye moko il faut akokisa mokano wana ya kokata riba. Me biso nyonso oyo tozalaki pembeni na ye ya ba protocole SPC, mingi mingi bango nde ba SPC na ba protocole, tozalaka pene na papa, toyoki yango. Kasi nsima aye komonana, ah papa, degré ya likambo wana ifo kaka yo moko ifo okende. Mbala moko Papa Mfuma Mbanza, ah, kasi kabuna kouta uzana na ye tata, toyokanaki ndenge wana te na tata, ifo kaka ye moko akata riba ya ndako ya Nzambe wana. Discussion ezalaka na discussion wana, ngai nazaka mpe kaka wana. Mbala moko Papa Mfuma Mbanza alobi ete Papa Simon ye nde moto akokende, po toyokanaki ndenge wana na tata, akende kokata riban ya esika wana, ye moko akokata riban wana. Bino nde bozali kotia tembe na regrette na bino mingi ke bino nionso mwa mikolo bofandi na ngai boyebi ngai te. Nga tango naza koloba bino boza ko contredire makambo na ngai. Kasi ngai nakoki ko changer te ndenge toyokanaki na ye moko tata, mama Muilu na biso misato Mbuta Kisolokele, ngai moko na papa Mfumu Alongo. Ye moto akokende. Kasi awa bososoli ye te, ah etali bino. Bino bolingi kaka Bino bolingi kaka ete asala miracle bongo nde bokoyeba ye? Yango lokola nga nazalaka esika wana napamelaka baninga na ngai oyo tozalaka pembeni bango nyonso. Boyoki te papa ndenge alobi, tofandi na ye me tozo koyeba papa te, toza koyeba papa te azali nani. Et puis alobi na papa Simon Kimbangu Kiangani ke biso tolingi ete papa Simon Kimbangu Kiangani asala miracle bongo tokososala bongo papa Simon Kimbangu Kiangani oyo toza kobenga papa Siros azozala na pembeni na biso azolia mwa mfumbo tozokabola mwa kwanga bongo tokoyeba ye soki azali nani eske wana maloba malamu papa alobi Napamelaka bango nyonso. Ale, esalama ndenge papa alingeli yango. Papa atalingaka miso. Esikoyo ngai lelo nabosana papa Sumu Kimbangu Kiangani. Esika ezalaka? Ezalaka te. Yango kaka mwa debat tozalaki na yango na papa Elebe. Malamu epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani ntango atuni yo likambo loba verite akolimisa yo kasi soki obombami oke zero eh? Esika wana kaka nde naye kobakisa mpona lelo nga nasilisi na nga boye kombo tata mwana mpe tata molimo santu. Merci papa Mbenza pe tolandi maloba ya papa tozui ya mingi pona Yeruselemi.